Plus na yo répondre Lekechu. Lekechu, jamais, jamais bakovioler Ana. Botika koloba mamba lokuta. Nani yango aovioler Ana? Aovioler Ana wapi? Place nini? So bavioler Ana, alerte générale ekozala. Bana poto, bana Kini, bana mona Congo Check News TV ya Simu Mutombo. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Oh, ozwi bango mpenza. Chers amis internautes, joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël à vous qui se trouvent partout, vous êtes partout, vous me suivez, Manik de John ya bino yeyo, oya sekaka, oya silikaka, oya fingaka, oyo nyonso bozo finga, Manik de John yeyo. So na trembo et plus, na banana nanu ya kilosani ya mapateme ya bolingo, natie maboko na moto e kilosani ya mapateme ya bolingo, na mikangi na nzoto, okomona moto alali nzoka we na ye te, na ye te. Bafana bolingo, bafana love, bafana bolingo, eh? Balobi nzembo lokola foto kanganga, nakango ata foto asuka, ata nayebi tozokabwana, nakango ata foto asuka, eh? Elodi Efefe na Hambourg, eh? Balobi mama Anto na Bruxelles wana, restaurant de Play chez Jancine Tela, anti gigolo madame Iseka. Joyeux Noël à toi, joyeux Noël à toi Gabi Abelo, Adèle Diogo, la femme d'espoir, Elisabeth Mayangi, Nzambe ya bamama, ma famille à moi, Mireille Tunime, Clarence Itunime, Jennifer Mbilo, la plus belle fille de son âge, Naomi Sandoukou, longue jambe. Plus na yo répondre Lekechu. Lekechu, jamais, jamais bakovioler Anna. Botika koloba mamba lokuta. Nani yango aovioler Anna? Aovioler Anna wapi? Place nini? So bavioler Anna, alerte générale ekozala. Bomoni keno makambo ngai nalobaka tellement eza ya solo. Yango okoki kobota likambo moko eza nango, eza ngai naomona yango sans importance, sans. Et puis ote camarade ya Jonathan, orêver bana na nga, oza na succès te, batangaka bino lisusu te. Bomoni nga nazala na nga kaka miso elala okwiti o nini namelaka na bino. Nga nazela boloba keno Manike bakangai Manike na flat moko kuna, motakala na ye yango so kaka o zododo, so kaka o drogue, so kaka o boye wana esimbaka susu te. Boluka eloko mosusu, hein? Boluka eloko mosusu. Brigitte Savane, mama na Chancel na Suisse, hein? Petite sœur propre ya Sibu Mutombo, Meti Tima, joyeux Noël à toi avec toute ta famille. Balobi cœur sensible, joyeux Noël à toi mama Nono e mama Nono e mama Nono. Makambo nyonso boyokaki bana poto ya viol eza lokuta. Ata bajoli mayala babengi 100 bandala ebengi bato ebele babengi baviole Ana nde. Donc ocréer likambo moko oyo mpo okanisa neti oridiculiser nga, or que bato bakamwe mwana moko azalaka bamonaka ye te. Banda bapekisa makambo internet na ye, bamonaka ye te. Nazalaka toujours miso elala. Tala nga, nazalaka toujours miso elala. Balobi Congo Check Check News, hein? Aminata Kalombo, hein? La professionnelle, mwasi atelema, atelema, mwana moluba ya kitoko, eh, nga nda ya ye Kalombo, eh, atalaka bino te. Eloko ya soni, Lekeci ozangaki eloko ya koloba. Omoni ndenge bosalaki coopération na bino na banjora, bobaki so bokangi Ana na Barumbu, bovioler ye, esimba te. Mais yebaka problème nyonso eyela mwana wana eza na motuna na ngai na porte plainte. Babi natika o nanu bafêtes esila, lokola eza nango likambo ya solo te, tominimiser na biso mpango mpo eza nango na importance te, mpo eza nango ya solo te, eza nango ya solo te. La fille du roi, soki otoucher na la fille du roi, okomona, eh, les trois mousquetaires baobima, les trois mousquetaires qui n'ont jamais perdu baobima. Manik de John, 3 ans internet, 4e année yango toujours au top. Sous les kauka par Zuria, eh? Koko Dilaso toujours, Nana Boduga, motema edi badiata. Balobi février toza na Canada. Nzambe aprêter biso ka vie. Nga na okende Canada, yo okei wapi, eh? Fille oyo balanse na contrôle eza kaka ngai. Libanga ya elengi ya contrôle eza kaka ya Manick de John. Eh? Manike. Eh? Botala kaka Fally Ipupa Dicap la merveille le prof Sao trois fois hustle. Kala kutu nabosani polo na ngai attitude. Eh, polo ya 90 euros. Attitude. Eh, Prince Babia, la voix qui fait réveiller les gens le matin. Jonathan Kadima, secret d'amour. Eh, Mireille Okito, motema ya Junior Okito. Jean de Pierre Badiata, noble, l'homme qui sent la noblesse, Océan Zandou, Wekbaja, le gourou du temple, autrement créé sans fois pétagramme. Neuf fois grand maître étoile magique, Monseigneur Dangbe. Sikotanga ka bato naza entouré na bango. Eh? Tant que charnel et spirituel. Jamais. Omoni ba viol wana, yo nde ba violeur mpo bakomisa PD. Ozalaka nano na volonté wana te. Ba violeur oyo oviole mpo na 100 $ mpo okóma PD. Otikala mpe PD libela. Wangana wangana ti na tia yo pression ondima. Eh? Tozokende wapi? Eh? Tozokende wapi? Ba injure te. 2019 tolingi tolobela musique. Botala Yangi ya Werrason, il est le seul musicien oyo atambwa na cheval. Eh? Na Château Rouge atambwa na cheval. Eh? Belisha Mafolo, Belisha Mafolo. Eh? Belisha Mafolo. Ekomaki Belisha Mafolo. En tout cas, Nana Boduga, makambo nyonso azoloba lokuta, Nana boverifie. Nzoka nde eza nango makambo ya lokuta. Nana olelisi bato ebele, oke makambo ya lokuta. Eh, makambo ya lokuta, oke koloba baviole, yo ozosentir mo viol. Mo viol. Ozosentir comment ezopese. Hein? Ken Piana de retour à Kinshasa, bon retour à Kinshasa. Oh, ake koluka nzela poto te. Akendaki Turquie ko prendre air. Azongi. Nga na okende nga Canada na février. Hein? Likap la merveille osanga plaisir na okende Canada. Hein? Sous le kauka par Zuria. Coco Dilaso balobi Edi Badiata botala kaka lelo le 24. Lelo le 24 toseka tosepela ba joyeux Noël na ba famille nyonso na natangi te ya nanga Viviane Nzumba basakata nyonso napesi bino ba joyeux Noël bakongo nyonso baluba nyonso baswahili nyonso eh? Bangala nyonso eh? Mafa félicitations napesi yo ba joyeux Noël mpo biso toza kaka nsima ya Mafa eh? Eh, naseki yo papa, naseki yo. Tala Manick de John, mwasi ya mokongo etelema, tala ngai, mwasi ya mokongo etelema, tala ngai. O koko bopesi bakombo nyonso, o légende, o nini o nini, naza wana, je suis là bétonné, cimenté, carotté. Eh, Sibu Mutombo, joyeux Noël à toi. Eh, papa na Junior Mutombo, famille mobimba ba joyeux Noël na bino. Eh, joyeux Noël na bana Bandal nyonso 100% Bandal, Joli Mayala, Ange Koy, Beti Mulanga, Mulanga Show. Eh, balobi bienvenue Ndombe ya na ngai Papi Boketa. Eh, yaya na ngai Firi Jana Mishokoto Fian. Oyo ozoloba wana, ce sont des mensonges, lokuta moko ya makasi oyo epesi bato ebele vertige. Oyo ozolinga obimisa nga un parent irresponsable, or que eza bongo te. Obandaki koloba ngo nga natindaka bana basenga. Nani amonaka so nga natindaka bana basenga? Me basi bakanga ana foto, batinda bapublia ye, bamonaka ye ata mwana yango, bamonaka ye ata Siska Isa, bamonaka ye ata moto amonaka mwana wana aza te, moto amonaka mwana wana aza te, parce que aza bien surveillé spirituellement. Jésus-Christ le surveille parce qu'il est entouré de Saint-Esprit, du sang de Jésus-Christ. Et puis de deux, baya na ye bazali, hein? Les trois mousquetaires, Crisco Luvuadi, hein? 32 ans de pouvoir de dictature, hein? Yaya, nakenda bino wapi? Nasuki wana, nasuki wana, nasuki wana na yo. Melekechu omoni nde Jonathan abe akokutana na yo, akokutana na yo, okobetama, akobeta yo Jonathan, akobeta yo. Omoni likambo oyo olobi tellement eza nango ya solo te, tobanalize na biso. Omoni ke tosala yango affaire d'état te, mais soki ezalaki bino wana nde tosala. Mais jazz na ngai, nayebisa yo, Edi Badiata, mokolo okutana na ye, lokola yo ozalaka mwana mwasi, bakokotisa yo nde nzete ya fufu na lisoko mpo comprendre, mpo yo kofinga Edi Badiata te, kofinga Nana Boduga te. Edi Badiata, yo okozwa ya na yo moko taza na mobali lokola Edi Badiata, eh? Bino bofinga bato ba illettré, bino botanga wapi? Botangela wapi? Na ba école nini oyo bino botanga, eh? Yo mutu lokola Dame Luzolo, pede mwasi, moto abokolaka yo, eh? Mwasi moto asalelaka yo nyonso, ovaka nsima mwasi, mais bafille bazolinga, balingaka site na yo te. Mposo mwana mwasi aye kosala epai na yo, il faut linga ye, faut linga ye, eh? Ozanga na place ya omonte baémission. Yo Adams Luzolo, yo nde vrai tant yango ere mo tokomotala bino. C'est inutile de vous répondre parce que leader na bino asasimbi Bible, alobi ya komobomba na nse ya makila ya Yesu Kristo. Mama Sylvie Mampata, mama pasteur, merci beaucoup, merci à toi. Président Ngiama Werrason, hein? Bon retour au pays. En tout cas, félicitations na séjour na na Bandundu na vote. En tout cas, bonne chance à tout le monde. Merci beaucoup. Joyeux Noël. Bana poto, bana Kini, bana mona Congo Check News TV ya Simbu Mutombo. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous. Oh, ozwi bango mpenza.